Izamodi. Izamodi. Out! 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 Moto etuma bobi maneo. Mututi na makolo. Fire! Moto etuma yo. Mututi na makolo. Esprit ameko. Fire! Moto etuma yo. Etuma yo. Etuma yo. Etuma yo. Etuma yo. Etuma yo. Moto etuma yo. Molimo ya seliba. Na lakeli yango mabe. Au nom de Jésus. Esopradia. Aya nemeye. Moto etuma bobi maneo. Na rande yo malales. Malales! Malales! Kale! Va-t'en! Va-t'en! Oh! La brisée alliance, yo sais. Yo Nani. Nani Kasi. Pact. Nani. Ezali pact. Pact ba pesa inga banyos. Bo sali pact wana wapi? Namboka na samai. Eh? Namboka na samai. Namboka na samai. Pact ya denge nini? Bana mbasi bakoko balate. Banya kokufa. Oya kokufa. Twabali akufa. Oyo akobala akokufa. Ye. Oyo soka bali akufa. Oyo akobala akokufa. Ye ndi akokufa we mubali nde. Mubali. Soka bali mubali nyoso abali akokufa. Ye moko. Ye moko. Oya balate. Abuta pete. Jamais. Jamais. Pactango ya dengeni bosali na sia mai. Jamais. Pact ya dengeni bosali na sia mai. Akuti na kati ya nzungu. Na kangeni kati ya nzungu. O balate. O balate. Okosi na kati ya nzungu. Oui. Na kati ya mai. Akubalate. Zungu. Eh? Mana sama ina mboka ubalate. Zungu ezana sia mai. Ubalate. Atabo senyoso. Ubalate ubutate. Okay, na tindi libanga ya moto e panza zungu wana na sia. Ah! E panza. Ah! Au nom de Jésus. Na panzi zungu wana. Na fungoli zungu wana. Na kombo na Yesu. Na fungoli sungu wana par la puissance du Saint-Esprit. Et na déclaré abimi. Libala na ye abimi. Abimi. Libala abimi. Abimi. Na bimi siye. Na bimi siye. Na bimi siye. Botika ye. Na bimi siye. Na bimi siye. Na bimi siye. Yes. Na bimi siye. Abimi. Abimi. Eh. Abi mi na se amai wana. Abi mi. Au nom de Jésus. Elle est libérée. Elle est libérée. Abi mi na se amai wana. Azo bala. Motema moto. Motema moto. Motema moto. Motema moto. Eh? Motema moto. Eh, na bimisi na se amai. Na bimisi na zungu wana. Azo bala, azo bota. Azo bala, azo bota. Ngala baby eh. Na baby nga. Butika. Na kati yo jugement ya liwa yo wana. Moto. Na kati yo jugement ya liwa. Au nom de Jésus. Mashe badabaya. Na kati yo jugement ya liwa. Sors. Sors. Ama shabada baya tegede gedege. Sors de lui. Sors d'elle. Sors d'elle. Elle est libérée. Sors d'elle. Sors! Comme il m'appelle!
alliance na yo na BBC yango. Na BBC. Yo so tie na BBC. Au nom de Jésus. Ça, kené. Zo bisa kané o kené. O ki solote. Bimisa yo. C'est ma sa yo bimisa lo. Picola. Picola. Yo so. Au nom de Jésus. Picola yo. Bicola Yonso. Au nom de Jésus. Elle est libérée. Elle est libérée. Elle est libérée. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Et Calabasha ne verrait.